pana nini. Tozana besoin na bino liboso kwa boye bisabiso makambu. Oyo azana photo. Photo à tata, photo à coco, photo à mama, à meme la biso. Oyo azana mokanda etalaki makambu ya ba papa wana na ba mama wana à meme la biso. Oyo ayoka ki masolo balobela ki ye ta mosusu na butu koloba na CCC kwa bangunya bayoka te a memela biso masolo ango oyo nyonso azana likamba koloba aloba kwa tolingi encyclopédie wana tango ko salama likambo mosusu etikala libanda te bakondia lingomba bakoyebisa bino modalite pratique nini tozwi kwa boya koyebisa biso makambo wana tosala noki buku ebima noki nenge pe bozomo na ngaboye na papa professeur Sabakinu na papa Aloni suki ya pembe ebando bima na motu mbula peza koleka elingolo bate lokola batu nyonso tango na biso pe kokoma tolongwa na mokili donc mosala wana tozo banda biso batu tokosilisa yango te. Question sikoyo, nani akosilisa mosala wana? Ezate o tokende koluka luka batu libanda biso tolingite na kati ya lingomba ya papa Simon Kimbangu bana babima bana basi bana mibali baya kotala biso tosalisa bango bakoma pe batu a mayele ba eglise nyonso ezana batu na bango ya mayele ona français babengaka ba savant to bimisa bango ba papa ba mama bana na bino ya mayele bokoti sa bango na classe botinde la biso bango biso bakolo tokolakisa bango mosala paso ko biso tolongwe bango ba continuer mosala na biso ba papa ma mama tozo senga bino wana ezali urgence to sala noki boatango ezo leka mokilezo kende liboso lingomba papa Simon Kimbangu ekoka kotika la simate likambo ya mibale eza oyo ya ville sainte banda mwa kala eminence papa Simon Kimbangu kyangani aza kobunda kobunda kilikili na gauche na droite kobunda kwa nkamba Yerusalemi ya sika ekoma ville sainte. Ville sainte wana elingi koloba nini? Ville sainte elingo lobate na kati ya République démocratique du Congo nkamba ekozwa statut spécial. Nkamba ekozala na statut na bango na yango ekokani na oya mbanzangungu te na oya Kinshasa te na oya Lubumbashi te. Nkamba ekozala esika moko spécial. Awa na nkamba ekozala kaka mokonzi moko. Mokonzi moko wana eminence mokonzi ya lingomba ya papa Simon Kimbangu. Elingi koloba te ba règlement awa na nkamba ekozala ba règlement ebimi na kati ya lingomba ya papa Simon Kimbangu. Makambo ya développement économique, makambo ya classe, makambo ya hôpitaux, makambo nyonso kwa décision ezwama il faut eleka na maboko ya eminence chef spirituel représentant légal ya église ya papa Simon Kimbangu. Kasi kwa tokoma nesika wana misala mingi ezali ya kosala liboso kwa balobaka o nkamba ngo eza wapi o ebandiawa walobite ebandiawa te ebanda ikuna moso abite tete eza na ebale oyo toyebi pe te ntango ya kala batu mingi bafamili mingi bapesaki mabele na bango lopangu na bango na papa Simon Kimbangu na bakonzi ya lingomba bapapie wana nyonso toza nango kasi na droit na législation tokoka koezite te o awa to awa to awa to awa. Il faut to sala cartographie to tia ba frontière nyonso ya nkamba et puis to salango ya biloba lobate to salango na ba technique o ya lelo technique penza o ya suka
wane lingi to salango na satellite po eza kotambola likolo pe na se tozu ba GPS na ba technique ndenge na ndenge po to sala penza délimitation o ya suka moto kwa koloba likambo azalité yangwana to memeli bino papa Jules Aloni ye aza penza spécialiste ye mokope aza mwana ya lingomba ya papa Simon Kimbangu abota makiawa soto lwina ya telema ayembela biso banzembo ya kala bino nyoso bokukamwa aza spécialiste aza pe moto motema na biso makambu nyoso tolingi ayebi yango asali ekipe na ye tangu mbule kosila na elanga bakoya awa kwa babanda kosala mosala wana tobi misakart soko kart wana ebimi toza pe na ba juriste na biso na kata lingomba bango bakosangisa mikanda nyoso bapesa ona ba autorite ya mboka kwa decision ezwama tangu decision wana ekozwama ekolobate mokonzi ya lingomba akozala na ba pouvoir nyonso kwa makambo biso tolingi esalama tokosala bandaku tokosala ba prince tokobongisa mai tokomema courant au courant ya mai tokourant ya moi tokomema ngo nyonso kwa nkamba ezala penza ndenge tobenga kango Yelusalemi ya sika kwa nkamba ebenga batu batu mwindu bande kona biso ya mokili mobimba na ba mindele na batu bawute pa wapi so balingi koyeba makamba papa Simon Kimbangu bayawa so balingi ba kwa conseil to makambu nini pa ya papa mokonzi bayawa wana penze za mosala munene biso pe toza na besoin na bino ya wana nyoso ne nangala bedino lelo tangu peza mingi te to tikaka kama makambu ngo ne sika wana liboso na silisa na bisabino te na tangu a conférence to sala ki exposition moko mbala liboso exposition ndengwa na salami na mokili na makamba papa Simon Kimbangu mbala oyo exposition wana eza awa likolo na jube wana soki boya wana bana na bandeko na baninga bauti epai ba mama ba papa boyibisaka bango ba matakuna ba kende kotala exposition wana kwa exposition wana eza makamba biloba lobate eza ba photo eza mikanda makamu ndenge na ndenge banda to sala conférence na exposition mokili eningani bipai binso mikanda oyo banguna ya papa Simon Kimbangu na lingomba papa Simon Kimbangu bazali ko bomba soni ezwi bango soni kwa baebite sikoyo batwa mayele baza pembeni ya mokonzi ya lingomba mikanda ona babandi ko bimisango sikoyo na ba photo tokanisa ki ebungaki ebandi ko bima makambu nyonso donc toza na misala mingi liboso na biso lokwa pe na bite bande ko na biso ya Angola bazaliawa na ibisa bango kwa exposition oyo tokosala ngo pe na Congo Brazzaville pe tokosala ngo na Angola pourtant eu queria dizer aux irmãos e irmãs de Angola que temos aqui na cima uma exposição que nós preparamos na altura da Conferência Internacional sobre Simon Kimbangu, a sua vida e a sua obra. Precisa que vocês todos subam lá em cima para ver aquela exposição. Depois vamos fazer tudo para transferi-la até Luanda, talvez até Mbanzangungu. Bamamba tata ya lingomba Simon Kimbangu, topesi bino matondo mingi ndenge boyoki biso topesi bino matondo mingi ndenge toyebite kobenga oyo tobengi bino bokozala pembeni na biso po tosangisa makasi na biso makasi nyonso po mosala munene eza liboso na biso mosala ngo tosala ngo po na lokumu pe makasi pe ezaleli ya papa Simon Kimbangu na lingomba ya Simon Kimbangu. Merci mingi na bino boyebite tozonga kawa tangu nyonso soki besoin ezali bokomona biso lisusu awa tangu nyonso toyaka walokola lelo ezalaka kaka esengo.
La suite du programme, c'est la cérémonie de baptême, cérémonie organisée par le département de l'évangélisation en collaboration avec la ville sainte. Pour s'en convaincre, voici les détails. Amen. Na permission, il y a représentant de la ville de Rotanga, ba liste, il y a ba Saint-Elama, ba Sekoki, pe ba Land. Nous avons donc dit ceci, avec la permission du représentant de la ville sainte, représentant légal deuxième suppléant, le révérend Batantu Batuziungidi, nous allons vous donner lecture intégrale des listes définitives et exhaustive telle que arrêtée par les différents responsables dûment nommés et approuvés par l'Église. Liste qui concerne les chrétiens kimbanguistes qui étaient sous pénitence et en deuxième lieu les convertis, c'est-à-dire les Basekoki, et en troisième lieu les nouveaux fidèles kimbanguistes. Kasi ukamona basaki ebapasi bayini baiza mungotokoto wabata okubaya basuwaele mundungise sono kubabia kandongo ye ukakulika tibarana hasa leta nwana yetanusana kubabana ngoro mundunda siku yangu kubakulika tibarana ya sisi fatinza ya bamwine uwonga ibomo Basentela manyonso toyambisa 31 personnes. Basekoki bautna mangoma mususu 36 personnes. Balani 358 personnes. Total nyonso tokotsna lingomba 527 personnes. Mukikongo kamatanu yemakumole yebantu nsambali tutondele.
Pambate, Pamazana, Pasminki, Europe, Alobia, Oya.
Tanzania lubia boya Kinshasa Brazzaville Angola todo baka Afrika batunyozo balobitoke na Colombia toyibito sokete ko vandala ndenge ne toyibike za province kasi ekozala batu ebele ebele mpenza toyibite yele tasuka orte biso sonyozo toke sinon tozota neta suka presi biso nzela ma communion sonne comme ça. On a bon goût de CDC, on a bon goût de on a bon goût de ça. Amen.
17 400
1350, Bosa 1060, Chinyami 1306, Zassi 124. Total combien? 17 350 $. $1,000. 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 $1,